lobini ni nzete o moni o makasa o musisa na ngu nde bakoko balakisa biso kinini o ya mdela salaka oyo kinini ya biso ba kumwindu et traitera malaria nzete oyo donc ya ta malaria ne kanga o kingo nzete o so batokise lui yango o meli en tout cas malaria fwesi la soki sa ese examen o azani su na malaria te nzete traitera malaria comment on va y aller mpeshpeshi ah mpeshpeshi mm. Ah, ah. Mm. Yango yo yango donc sinon pour nous on n'a pas si hein n'a pas de fois on a même ma shit ndo bendi yango ma yumo po mela kango na mela kango mo pêche pêche mo pêche pêche donc c'est pas qui ça na so simbi yango boy on tena boko boy bololo ah yango za la bon ma casa na bo sel lango te ka misi ça to sel la ka mingi misi ça ma casa pena to préfère ango te ma casa bo sel lango pe ka le ba nsu ba mela kango te ba mela kango pe ka net na tunga po eza msusu eza nayi to sel la misi ça te to sel la ma casa to benga e ko ngo bololo donc to kisi nde ma casa na ende to meli bango mbale baza bololo siko ye to sel la kasko mo yo sel la nsu ma casa za te yo fo sel les ko msi ça nayi OK po bo ah donc déjà so lingo traité ko malaria na ndinga ya ba fei fo ko ngo bololo mais so lingi na ndinga ya ba racine pour mon pêche pêche mais entre mon pêche pêche na Congo bolobo ni les aramakasi ma bon y est une oyo c'est à dire fait une année fait ya Congo bolobo na racine mon pêche pêche ni les aramakasi pêche pêche na les qui est na makasi pour y avoir na trop de bololo penda ya kolukati y est penda soko meki pete au kokaite mais Congo bolobo au melatanda mon pêche pêche en tout cas bololo les kaka mais si on a zamba yango moko tout bat balo na rango na eba juka racine na e ke kolona akobima donc ta kosa pe 1 hectare mon pêche pêche akolona ngou ah voilà balandia fantastique info c'est un sujet tout ngeto koto to commenter quoi donc zamba dans la réalité na ngou ebele zamba dans la mystère na ngou ebele zamba dans la richesse na ngou ebele donc tala le sujet tout monde na mon pêche pêche kisi oyoyo bandeko oy bavandi nesika bakisi ya mindele zalite so yoki malaria ba menara ba fay ba racine ba racine nango de ka longoli racine nango atiena asala racine bosala sikonde ni tutaka na kata mai hein tutena kata mai après quelques minutes au meli mususu toto kisi ozu mai wana au meli to sa ela kalo kwa bon sopo jupe eza makasa nzete toujours quand on touche et ça va tant moko to sala kana zamba au komona nzete betu na kati ya lisu pas et sali rouge toujours makasa oyo tant toujours makasa oyo toujours sala ngo na kati ya zolo toujours to niki yango boye toujours yango to tche boye na kati ya zolo tous les deux zolo to tche boye ils ont traité miswana et longo la ba fluana ya biloko ana ndingo ko komona te ti omona lisunyo se sokwa miko mpembe rusko ko mona woni oyo ko mona umubamba mubamba mubamba ah donc muta de to tambo la rabo nzete pou fe kocho net nzete ta pembe we kocho na lisu donc especially bo ba rouge wana uzika mubamba uzu mubamba uchi ah non c'est fort voilà balandia fantastique info toi investir car la bisonnière c'est la manioc t'es bisonnière c'est tout ça là bas la piscicole mais tout à la paix bah plante où ils allaient na ils ont traité quoi donc c'est pour tout le monde mais capé qu'on commente en haut les lots pour ne pas sa idée et puis ça va aider na bande connue sur all inga bah investir bah raisonner car l'anga bon moro t'es ma voilà on va bah ni nous étions sur une zone à quatre à zamba vous savez là to sala ganzete lo wa oyo simbi oyo nzete o simbi po na mukongo pass hemorrhoide to sala ganzete oyo kombo na ngilu o ndengilu to sala ngo mingi po na mukongo pass to jo ka misisa na ngo ya se uchi na masanga ntsamba zela no ngilu ombe po na pindu lo ngo grave eza pasi foto za na mbeli avato kuzanya lobali masolo ngilu no to jui ngilu oyo to paloli to jui misisa na ngo to chena mai ou bien to chena kati ya masanga ntsamba ale to jui o chenyonso na kati ya mulangi e vandi e lali lobi obandi komela lokola kire tongo pokwa
Oyoka hémorraïde mon congo passe mi ni mutu passe et sili qui me coûte dans zoto na balandia fantastique info so romoni nzeto ou bien yebo na komo mususu tiens la biso commentaire na yango pour les arabes lui ah bien on a dans qui ça va bien ngongo ni to bien ngongo ngilu ngilu to bien ngongo ngilu voilà merci beaucoup de qu'on a découvert na yo na nenge au thé mokili mobima mais au gros baksani ni pour na ba plante car oui traitement oui bien ensemble bon ba plante c'est belé auto traitement malade malade eza oyo po banda bukoko eza la rate oyo sala ka bana mike biso to yebi nzete to zwaka to che pa to che mwana o mona rate kei to yebi ko traiter ni souba maladie ni sou sou mona kolokoto mbazu ba panzi o babwa ki la ki o mwa maladi to yebi to zwa nzete ten nzete ten de bakoko balaki sa to toki si to pesi o meli o mwana befe wano bandai ko yoka na nzoto e salama ni susute ba nini o bandai ko yoka e salama ni susute o komo mwana nzoto bien si sa zi bando to amabe ba zwa ka banzete biso bakoko balaki sa zwa nzete entel sa njisa yanguna wana pesa mutu wana alota bando to amabe lobaboye o mwana kimi ekota na nzoto na ye c'est que biloko ananyo soto saela ngo à travers à bokoko voilà papa bakisi nini na o simbi o nini o eza misili était etretaka tension so tension zo mata to ekita obligatoire so to jika misili o to selo kisi attention yo moko mona penda so ke kitaka on a émati et commission à niveau ya mutu azalaka so ke mataka au moins kiti sio et commission à niveau oyo nzoto nayo et pesa melaka bien moi ce que ça ne faut la mora neto liaka to fo bosala na ninga boko lamba ngo ni susute o eza na technique obiso to sala ngo ya bokoko nde bala kisa biso yo moko mona kaka zeyi wana ya ngo yo salela ah obomino oboyi ko lo baba secret na bomi ka secret moko ana po so to ju malade wana yo moko mona guérison na ngo OK. Donc tu bisson na fantastique info to baiza université Buissonnière. Bien. Somme tanga yo ko le lo ko ina fantastique info. Mais fallo expliquer ta mo muke. Bon, ndenge za kaboye to sanction na banzete mususu. To ju ya ngo to kati ya ngo mike ne ka balamba ngo. O tia ngo na mai. O mona ngo e ko changer couleur na parta mo banzete o to kocha. O ju mai wana o rincer ya ngo kitoko. Ale mai wana yango yoko wanda pesa yango tongo pokwa tango pesa mai wana bongo umona temperature nae ezongi normal pe akotoka voilà merci beaucoup OK to pesa vraiment merci na ndenge o te mokili mobimba to kutani mbale ya sima merci beaucoup.